Mbote bandeko, mbote balandi ya émission ya na Wilma TV pe mbote mingi na Bishop Bienvenu Nengese na libota na ye mobimba pe lisanga ya bana na Nzambe ya Wilma TV. Merci mingi pe na balandi ya émission na yo na audience na yo pe corps de Christ en général. Kombo na ngai apôtre Jeune Kanda et Kombolo ya ministère ya New Concept Evangelical Assembly awa na Londres, Angleterre. Mon épouse maman Marie-Brigitte Daniela et Kombolo to pesi bino mbote pe to tindeli corps de Christ mbote ya mingi pe basali nyonso ya Nzambe ba papa ba mama pe ba missionnaire pe ba pasteur ba docteur ba apôtre ba évangéliste pe na ba prophète to tindeli bino mbote ya mingi na nazali bongo na message oyo ya lelo ezali boye bazalaka liboso ko benga yango trahison mais lelo bakomisi yango privatisation. Bonjour, ngai papa Eugène Kanda et Kombolo na botamaka na ville ya Inongo na Mai-Ndombe pe na mboka na Democratic Republic of Congo nalingi mboka na ngai mingi pe na sepelaka na mboka na ngai mingi mais nakomi très choqué et horrifié ya komona yango ete ba naiko découvrir ete ba individu moko bakomi très chargé ya koteka mabele ya mboka na biso na maboko na bapaya. Question na ngai ezali boye, nani azali ko contrôler yango? Énergie ya mboka na biso ya Congo, communication ya mboka na biso na Congo, mabele na biso ezali na contrôle na biso tote. Peuple azali ko contrôler nani? Muto azali ko contrôler nani? Nzambe to bato oyo basimbi mindoki pe soki balingi yo te bakati vi na yo na mokuse pe okei ofele. Mais lelo na kolinga ko sala développement ya makasi awa ete tango tozali komona ndenge confusion koti na mokili, ndenge moto akomi na motema mabe, ndenge moto a développé conception ya ke azala na bolingo lisusu te kati na motema na ye. Est-ce que Nzambe azali? Oui, Nzambe azali. Mais sikoyo eloko nini ezali kotinda te moto akoma na motema mabe ya niveau wana? Toutaki semaine passée kolimbolela bana na Nzambe ete na mokili awa ezali na ba force mibale oyo ezali invisible pe ezali surnaturel. Yango nde ezali ko contrôler biso na forme physique oyo tokoki komona. Biloko tokoki komona te, yango nde ezali ko contrôler biso. Esprit ya malamu yango nde ezali biso basale na Nzambe, tozali ba expression ya nature ya Nzambe na mokili oyo. Mais ezali na ba force mususu ndenge touti koyoka awa ete ba force ya mabe, ba force satanique, ba force maléfique. Totanga na mokanda na Ephésiens chapitre 6 na 12 elobeli biso boye. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Tomoni yango awate ndenge mokili ezali kotambola vraiment, ezali kotambola na vitesse moko ya mabe. Mais tomoni te likambo nyonso ezali na esika eutaka. Mais solution ezali ndenge nini? Totala lisusu na mwa mozindo tokomona mboka na biso na système ya culture na yango ndenge tozali komona ba problème lokola ba migration pe dépeuplement ya population indigène na ba région mingi ya RDC Congo. Mingi ezali ba minéraux pe sous-sol ezali riche.
sikoyo na kati wana tomoni ete infrastructure ezali malamu te na mboka na biso. Tomoni ba problème lokola ba guerre bato bazali kobomana na ba makambo oyo ezangi moto na makolo. Pe tomoni pe ba maladie ekomi kilikili na mboka na biso. Tomoni pe armée ya malamu ezali te. Pe bato bazali kokufa na nzala. Mingi pote to continuer kokanisa malamu te. Objectif ya ennemi alingi yona ngai to kanisa malamu te. Tozala na ene na mitema na biso. Nzambe atia biso motema ya ene wana te. Nzambe atia biso nde na bolingo na ye. Tozali komona pe likambo na corruption na mboka na biso. Pe na système oyo efandi. Yango tolobi ete mboka lokola Congo, mabele ya kitoko, mabele riche, mabele ezali ke moto akoki kovanda akosufri na nzala te. Biloko lokola 6 points ya biloko oyo. Kozala na ndako ya kitoko, komela mai ya malamu, kolata bilamba mpona kobomba nzoto, pe kolia malamu, pe moto esengeli akende kosala musala pe na musala azwa lifuta na ye pote aleisa libota na ye pe a contribuer na économie locale, régionale, nationale ya mboka. Pote mboka ekende liboso. Mete komona pe lisusu bolingo ezali na batolte. Pona nini biloko wana? Nazali pe lisusu ko rappeler le peuple na biso ete na conférence moko basalaki na Berlin na 1884 à 1885. Bazalaki ko benga yango conférence pona Congo. Congo na biso bake ko sala yango conférence na bamindele. Est-ce que makambo oyo balobaki kuna biso toyebi yango pendenge bakabolaki yango? Je remercie sincèrement moko ya ba doyen awa papa na ngai papa Tito na ba information oyo obandaki kolobela biso se concernant mboka na biso. Mais mingi bazalaki na matoi ya koyoka te. Mais mokende balandaki po ete maloba na Yesu na suka elobi ete ye oyo azali na matoi ya koyoka ayoka nini yango molimo ezali koloba po na tina na etonga na Nzambe, na tina na église nde ngai na yo corps de Christ. Nzambe apambola o papa na ngai. Mais nako kota lisusu na mwa mozindo kolimbola boye. Totali awa tango batu bolingi Nzambe te, tango tolingi Nzambe te, tango tolingi makambo na Nzambe te. Toyoka awa na mokanda na Isaïe chapitre 19 verset 3. Elobeli biso boye, l'esprit de l'Égypte disparaîtra du milieu d'elle. Égypte wana bakoloba ezali Égypte ya mboka te, ezali race noire, peuple noir. Oyo bazali na bilongi ya mwindo. Biso nde yango moni contexte Bible elobelaki Égypte nde yango wana. Elobelete et j'anéantirai son conseil. On consultera les idoles et les enchanteurs, ceux qui évoquent les esprits des morts et ceux qui prédisent l'avenir. Nzambe alobeli biso na verset 4 alobeli, je livrerai l'Égypte contre les mains d'un maître sévère, un roi cruel dominera sur eux, dit l'Éternel des armées. Tomoni lisusu awate l'évangile oyo tokoyoka lelo ya Yesu Christo ezali bongo na deux formes. Il y a la personne de Yesu Christo yango kotia moto azala na kimia oye na mokili oyo kovanda na kimia oye kovanda na mokili oyo ovandi na kimia te mokolo kiti olongwe na mokili oyo okei na lola okei kopema na présence ya Nzambe. Mais mosusu elobeli biso te ba principe ya Yesu Christo nde ekosala ete moto a vivre na prospérité ya corps, âme pe esprit. Tola na yango malamu. Donc yo sikoyo ba principe oyo zolanda ezali nini? Ya bomoto na Nzambe, bomoto na Yesu Christo oto ba principe na ye.
ngai lelo nalingi kolimbola mingi bato na Nzambe le principe ya Yesu Kristo wana. Soki totangi na mokanda na Colossiens chapitre 2 verset 8 elobeli biso boye. Philosophie ya moto ezali vaine. Balobi ete gardez, prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les rudiments du monde et non sur Christ. Bajan avait information oyo, on a dit koloba, nakani cité. Mais biso pe ba Congolais, tozali na problème moko ezali ya monene, to bimana esprit wana ya limitation, ya haine. Omoni tozali lelo, to bima ebele, tozali plus de 3 millions ya ba Congolais to bima na libanda. Toya kovanda na mboka ya bapaya, ba musuba na ba Europe, ba musuba na Amerika, ba musuba na Oceanie, bisika batu bafandi. Ba mboka wana eyamba batu wana sans problème. Pe na mboka oyo lokola biso to fandi awa. Soki oye bakolakisa yo mibeko balobi soki otosi mibeko ofandi na mboka. Soki otosi mibeko te place au commis la ba problème yo moko. Est-ce que biso ba Congolais toza to linga pe mboka na biso ndenge bayambi biso na bamboko tovandi ndenge pe to linga kape ba paya ba kendeke kovanda na mboka na biso me ba to sande mibeko na mboka pe ete ba memela biso nini ya malamu ezali na ba culture na bango ba memela biso créativité pour te to avancer ba memela biso ba idée innovative pour te to comme créative pour te to exploiter ma belle na biso malamu to exploiter ma valeur na biso malamu pour te to kende liboso bandeko ezali bongo nécessaire to linga pe bapaya balinga biso pe pote mboko yambaka bapaya te boko avansaka te to longola eni wana to linga ete mabele na biso pe mboka na biso mibeko ekoma ya makasi awa to ekotanga awa te likambo na philosophie bomoni awa te likambo na philosophie ezali likambo moko ya monene nauti kotanga likambo na philosophie pe na kokota siko na mozindo tomoni awa te na monde ya lelo ekomi na oyo babengi naissance ya gouvernement mondial to perdre ba indépendance na biso ndenge tomonaka Congo ezali lisusu Congo te Congo bazobenga ngo na kati ya Grand Lac na kati na Grand Lac wana ezali na système oyo efandi na sengai na yo toyebi te metengo ndenge tozali awa na mbamboko oyo toyebi totangaka tolandaka makambo mingi balobi te système wana ezali kotambola na philosophie moko babengaka ngo philosophie hegelienne ezali bongo philosophe moko kombo na ye Hegel azali allemand pe na kati na concept na philosophie wana elobeli biso boye ete okoki ko changer histoire ya mboka te sans liboso otia bato ba vivre na ba conflit tomoni ke ba conflit eleki mingi na bamboka na biso ekomema biso wapi yango nde balobi awa ete na ba conflit wana boko pebisa mboka na bino boko détruire mboka na bino boko koma na ba problème moko ya mabe ya kosakana te sikoyo bato wana balingi conflit ezala na mboka na bino bo détruire yango sika oyo bakoya kopesa biso kodefisa biso bambongo wana tango badefisi biso yango poto reconstruire mboka et le biso na proverbe 22 chapitre 22 proverbe 22 chapitre 7 et le biso boy tango tokei kozwa bambongo oyo ba defisi biso na tina na mboka na biso tokokoma ba esclave donc tokozala lisusu libre te
sikoyo na tango tokokoma lokola ba esclave ya système sikoyo bakotiela biso nde bamibeko mingi balobi les riches dominent sur les pauvres et celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Bomoni tomoni sikoyo makambo wana tomoni sikoyo place origine ya makambo ezali yango esengeli toyeba makambo malamu toyeba système oyo ezali kotambwisa mokili oyo na ba concept na yango malamu toye kotala lisusu na mokanda na Luc chapitre 4 verset 5 à 7 et Robert Bisoboy. Le diable ayant élevé lui montra à un instant tous les royaumes de la terre. Ezali force surnaturelle ya diable eyaki koyebisa Yesu Christo. Tango Yesu Christo asalaki ba jeune pendant 40 jours. À un instant, amoni diable Lucifer abimeliye. Alobeli ete alakisi alobi ba royaume oyo ezali na maboko na ngai. Yesu Christo asopozaki na diable te po ayebaki ete tango Adam azalaki awa na mzela na masumu akamataki fungola ya ba royaume oyo apesaki yango na maboko na Yesu Christo. Yango sengeleki Yesu Christo aya na mokili po ete akende kozwa ba fungola wana pe apesa yango na yona ngai mwana na Nzambe. Oya lingaka Nzambe, oya ambi Yesu na mutema na ye. Oya ayebi kibomoto na Yesu pe ayebi ba principe na Yesu. Sikoyo dola na 6 awa, erobeli biso nini? Diable alobi na yebwe, je te donnerai toute cette puissance. Omoni puissance oyo, na gloire. Puissance ezali na gloire, gloire ezali mbongo. De ce royaume, car elle m'a été donnée. Et je la donne à qui je veux. Ozoka ninge diable aza koloba. Alors si tu te prosternes devant moi, et elle sera toute à toi. Secret na ngai obéir ngai na système oyo yoko fanda malamu pe okoumela tomoni yango. Secret yango nini? Ezali les 7 montagnes oyo ezali ko salate ba culture ya bato nyonso ndenge tofandi na mokili oyo na yebisaki bino makambo na système lokola média, système ya famille, système ya éducation, système ya gouvernement, système ya musique, système ya bomengo na Congo au lieu de distraire les gens. Et puis, ba système oyo nyonso ba pesi yo yango pote yo sala na ndenge olingi. Tokoya komona awate. Ba force mibale oyo ezali en action. Pe tozali komona lisusu vers les années 60. Fonds monétaire eyaki na mboka na Congo et defisaki biso ba mbongo ebele. Club de Paris. Ba institution financière mingi ya minene ba Bill de Bega bazali ko benga bango bazali au moins plus ya 1000 points de lumière. Président Bush alobaki yango papa oyo alobaki abi ba condition oyo bazali bongo na ba raisonnement gnostique ndenge nini bakoki koya kozwa contrôle pe ko dominer bamboka na biso yango nde esalaki ete tozala na armée ya malonga te tomoni awa na mokili bakontina nyonso ezali na baarmée nango mais continent ya Afrique ezalaka na armée nango te soki totangi na mokanda na Révélation chapitre 19 verset 19 tokomona te continent beza na armée nango nini beza na armée nango nini bezali na armée nango mais biso armée ezali te na mboka na Congo eloko babengi armée ezali te soki moto aye ko investir na mboka esengeli akuta système politique evandi stable tomona système économique ezali malamu pe armée ezala malamu po protéger ba bien ya bato po soki baye ko bebisa bato oyo ba investir bakozala na sécurité moko ya malamu tolingi te toloba te nakati wana
yango nde omoni message oyo tozalaki na yango lelo na pona kolobela peuple de Dieu pe toyes lisusu koloba likambo oyo ya mozindo ezali likambo ya tous ces politiciens oyo baza kosala politique boyoka pe bofungola matoi oyo ezali maloba na sagesse tozali awa mpona kokritike moto moko te tozali mpona kolakela moto moko mabe te kasi tolingi nde toya na message oyo ekofungola miso matoi ya bato mpo conscience na biso efonctionne malamu elobeli biso na mokanda na Proverbe chapitre 22 na verset 2 elobeli boye quand les justices se multiplient le peuple est dans la joie. Quand les méchants dominent, le peuple gémit. Et puis, dans Proverbe 14, verset 34, la justice élève une nation, mais le péché est la honte du peuple. Bandeko, oyonga moto na komi yango te. Ezali nkolonde moto a komeli biso yango, pe a fungoli biso, po te tozala batu oyo, tolinga tozala solution na ba conflit, solution na ba problème oyo nyonso ezali koya na vie. Créons eloko moko ba bengi te toluka tozala solution ya ba problème oyo ekoki koya na bomoi na biso. Likambo na conscience na moto nyonso oyo azali na bomoi. Anzambe asala biso pe apesa biso oyo babengi bongo atia esprit kati na bomo ya moto nyonso oyo azali na pema pe oyo nyonso azali kolanda ngai na pokwa na lelo na kati na esprit ya moto nyonso tolanda yango papa ba mama bandeko tokoya komona te na kati na esprit na biso tozali boye tozali l'homme azali esprit pe tozali na âme pe tolati nzoto oyo nini yango ezali na kati na esprit po tokende likambo na conscience Paulo alobaki boye nalingi kosala mosala na nzambe na bonne conscience liboso na bato pe liboso na nzambe tozali koyeba pe place moko mwasi moko oyo bakangaki na ekobo bakangaki ye bato ebele bayaki wana bazwaki mabanga balapide mwasi wana pe Yesu Kristo ayaki wana bato wana balobeli ete tango Moïse ayelaki biso loi mosaïque Moïse elobeli biso ete mwasi oyo esengeli tobeta tobwakela ye mabanga toboma ye na mabanga balobeli ete Yesu Kristo akomaki makambo na mabele tango asilisaki kokoma makambo na mabele balobeli ete bato wana conscience na bango ezalaki atteint bakomaki kokende moko na moko na moko na moko te Yesu Kristo atikalaki na mwasi wana pe alobaki nete kosala lisusu masumu oyo te na kati ya vie ya moto oyo ezali kosala te l'homme pe l'état mental pe moral pe activité morale ya moto yango ezali nde l'homme intérieur tozali kosala appel na tous les Congolais ba politiciens société civile bato nyonso bazali na ba point ya autorité ya mboka na biso toyeba te na kati na mitema na biso nini yango efandi kuna na motema na biso ezali nde na ba émotion na motema na biso ezali na posa na biso bato ezali wapi balobi pe ba perception ya kati na biso nyonso bato pe ba penser na biso ezali ndenge nini pe compréhension na biso bato ezo fonctionner ndenge nini pe raisonnement na biso bato ezali kotambola ndenge nini pe puissance na yango toye komona lisusu na kati ya motema na moto ezali no babengi conscience omoni conscience pe ba intention tango moto asalaka moto mabe na système ya justice batuna kaboyi
nini yango intention na yo ezalaki ndenge nini po te yo commettre makambo yo sali. Est-ce que ba intention na biso ezali ndenge nini? Balobi ete la volonté ya moto pena imagination ya moto. Balobi ete volonté na yo moko moto sans présence ya Nzambe na kati kuna okosala ba bêtise, oko fonctionner na ba bêtise. Yesu Christ batuna ki balobi ete prière sengeli to sala ezala ndenge nini modèle na prière. Alobi ete notre Père qui est aux cieux, que ta volonté soit sur la terre comme au ciel. Yango balobi ete volonté na biso bato nyonso oyo efandi kati ya moto nyonso awa na mokili oyo totaki na acte des apôtres chapitre 5 verset 3 le verset. Pierre lui dit Anania, pour nini Satan aye ko rempli motema na yo au point que tu as menti au koseli molimo mo santu na Nzambe. Yango momonite esengeli to invoquer nde présence ya molimo mo santu na bombo na biso pote asala na biso alakisa biso mozindo ya makambo oyo ekosala te to fungwama to bima na bowumbu likambo na conscience na biso ezali awa tokotanga awa mingi lero na mokanda na Nzambe toyoka makambo elobeli biso lisolo na conscience. Conscience ya moto ezali très nécessaire. Soki moto ozali lisusu na conscience te na responsabilité place ozali ozala moto na Nzambe ozala moto tobengaka bato na mokili biso nyonso Nzambe asala biso. Conscience nde ezali kati na esprit ya moto nyonso. Soki totangi na 1 Timothée chapitre 4 verset 1 à 2. Soki totangi na psaume 51 1 à 11. Soki totangi na Matthieu chapitre 27 verset 4 maintenant 19. Soki totangi na psaume chapitre 32 verset 9. Tokoya komona balobeli biso na Timothée balobeli biso balobi. Mais l'Esprit dit expressement que dans les derniers temps, quelqu'un abandonnera la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et des doctrines des démons. Balobi était par l'hypocrisie des faux docteurs portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience. Tout le monde dit comme la conscience. Tout le monde peut dans Matthieu chapitre 27 awa. Et le béni bisobwe. Tango Judas a tekaki Yesu Christo. Balobeli bisobwe balobibwe. Na verset 4 le béni bisobwe. En disant j'ai péché en livrant les sangs ya innocents. Ils répondirent que nous importe cela te regarde. Oyoki likambo ya conscience moto tango asali moto mabe aye kokanisa mingi alobite conscience na ye et accusé ye. Na psaume chapitre 32 verset 9 le béni. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les brime avec un frein et un mordant les parts, afin qu'ils ne s'approchent point de toi. Balobiete, toyoki yango awa maram. Tomoni yango pe awa maram. Sikoyo, esengeli to développer conscience wana, po ete na conscience wana, toyeba, tozali ko uta wapi, pe tozali kokende wapi. Awa na zali na ba message oyo ezali pona koya ko conclure message ya jour ya lelo. Ezali kolobela ngai boite. Na chaque groupe ya batu pe na population
ndenge tozali tozali bongo pe to diviser ba groupe ya batu oyo tozali bongo na oyo ba bengi ba Boma Generation batu oyo ba botami de 1960 à 1978 toye bongo na oyo to bengi ba Millennial Generation oyo ba botami de 1979 à 2005 pe toye bongo na oyo ba bengi bongo génération Z bana nyonso ba botami na 2005 te na sika oyo ngai na génération na ngai tango tozalaki kovanda na bamboka na biso na Congo tomonaki eloko boye mboka lokola Kinshasa totikalaki komona yango teke ekomi lokola champ de bataille totikalaki komona teke lelo komi kotambola obimi na nzela babeti yo minduki otamboli moke ba crime eleki tellement ebele insécurité wana tomonaki yango te mais eloko nini eyaki kosala biso ba oyo tobimaki libanda na Congo toye kovanda mingi toye kovanda na bamboka oyo toye komona likambo na toye kobota bana mingi mpe na libanda bano babotami de 1979 à 2005 toye komona likambo na bana wana bayebi biloko to kobenga bayebi komanipule technologie malamu bayebi komona ndenge ba technologie ya sika ezali kotambola tengo mpona Wilma TV tomoni lelo awa ndenge tofandi awa ezali déjà message pour le peuple de Dieu bayoka oyo bayoki te oyo mise emoni te oyo matoyi eyoki te kasi oyo nzambe abombelaki bato na ye mais abombelaki yango na esprit mpe alobi ete na saison oyo na kosala baconcept ya sika mpo ete oyo nyonso avandaki na molili te avandi na ndako na ye avandi na appareil na ye na ba WhatsApp na ba Facebook na ba Twitter na ba réseaux sociaux nyonso bazali kolanda biso pe bazali kolanda ba message pe ba message wana ezali ko éduquer pe ezali ko édifier batu na nzambe pe to comme la génération mususu ye balobi génération oya bano babotami de 2005 à te sikoyo totangi ona mukanda na Actes des Apôtres chapitre 13 pe 36 elobeli biso boy elobeli biso polele boy je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Et il est notre Père, devant celui auquel il a cru Dieu, qui donne la vie aux morts, qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Awa tomoni, awa message de Outi Koloba, Oyo, Nano, awa na bukuya, Romains chapitre 4, na 17. Na Actes des Apôtres, 13 36, c'est le béni bisobé. Oh David, après avoir servi en son temps, servi au dessein de Dieu. Ayaki ko père et il a vu la corruption. Balobi yo ozali ko salela nani. Et Seigneur salela système ya mokili wana o ezali ko lakisa bato makambo na mabe to okolakisa bato nzela oyo ezali nzela na nzambe pe na ba principe wana. Na nzela na nzambe mon frère, oza na droit ya vie sociale, oza na droit ya vie économique na yo, ozali na droit ya kovivre, ozali na droit ya vie sociale, vie économique, ozali na droit ya vie spirituelle na yo et kende liboso o croître. Pete otika bilembo lelo soki otiki mokili oyo bato bakoya kokanisa yo ndenge nini bayokanisa yo na mabe oyo yo sali otiki osalaki na bato obebisi ba foyer ya bato obebisi tout un peuple obebisi toute une génération to bato bakokoma kokanisa yo te moto wana azalaki malamu moto wana tala ndenge ayaki atongelaki biso ba école atongelaki biso ba classe akreaki ba misala asalaki ba biloko ezalaki ete esika problème ezalaki lelo tomoni solution asali biloko oyo ezali ete esika conflit ezali ya tie kimia asali biloko oyo ezali ete
bato esika bakokai ko se retrouver te bai ko se retrouver pote misala na nzambe esengeli kozala ndenge wana atako lelo o amase ba million atako lelo o zwimbongo ebele mokolo kokende na sena na mokolo bakokunda yo bakokunda na libulu okokende na eloko moko te toya eozali kouta na ba territoire oyo bisika touti ba malédiction oyo elimita bomo ya ngai na yo ba malédiction oyo ezali kosala te ba parents basalaki ba péché basalaki masumu batambolaki na masumu biso to ya kosubir ba conséquences wana na saison na ngongo na minute oyo nyonso ezali koyoka mongongo na ngai oyo nyonso ezali koyoka voix na ngai esengeli te totelemela milimo wana nyonso na ngonga oyo pe esengeli pe te na saison oyo to esengeli tolalaka bapongi na ndenge ya malamu tozala na liberté na psaume nona moto asali ngai na yo tozali produit ya moto moko na mokili oyo te mais kasi tozali produit ya nzambe wana oyo asala biloko toza komona pe tozali kokoka komona te tika ete na